Bonjour, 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 bonsoir, bankana na nga partout bwana tous les cinq continents. Ya bino mama Migo, ndeko na bino yaya leki mwana, napesi bino mbote partout epa bwana tous les cinq continents. Bandeko na ngai nalingi toswana nde tomesana bobomesano eza nano na bamakambo mosusu ezoleka na kati ya communauté fo tolobelaka yango tokoko to embrasaka kaka mabe te mabe eleki mingi na kati ya communauté na biso motema mabe eleki na bacongolais bandeko heure moko topesaka bino toli lokola nga mama bingo napesaka bino toli pamba te ngai quand même na baexpérience na vie oyo tovivre mwa ndambo oyo nayebi nga mpe nakopabola yango na bino bandeko mokili ebebi nga nakomi kobanga kovanda na bato kovanda na bato eza mabe te mpo moto avandaka ye moko te mosapi moko esukolaka elongi te mais na milieu congolais eza kaka eza mpenza ikake eloba bamongo ikakia eh? Nazokamwa likambo oyo mitema mabe etondi na bacongolais ah, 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 ah. Mpona nini congolais olingi omona kaka mwasi, mwasi ya bato mutakala omona kaka mobali ya moto mutakala okozwa nini okozwa nini bavideo yango mpe eyaka lelo tozwi yango lelo botali lobi makambo mosusu nde ekoti nga kaka nde navandi boye migo nake kaka mpo nakende koluka mutakala moto apres nazwi mutakala moto mbala moko nabanda kozwa yango nayoka elengi mpo na moninga mutakala ekomi libanda topesaka toli meme soki togangaka togangaka mpo epesaka kanda omona mitakala bapapa na mitakala bamama libanda me nakosepela te ndeko ah, tozoteya mpo tolingi ezala lisusu te me congolais namoni ekomi kaka bondoki soki tozokabola bavideo nanu namona video moko basengaka lokola video ya mitakala te soki olobi kaka lisolo kaka moto boye amana mutakala boye ndenge bakosenga yo ondima te mais pesa conseil sona na nga kotia ata j'aime nga kuna facebook natiaka so eloko te nakotia eloko na facebook mpo nakotia bino kaka bafoto facebook kutu nde mpe lifelo ya makambo facebook bino mpo ezala lese tia kaka bafoto okotia lisolo malamu batalaka te osala lisolo malamu bakomantaka te bandoki koma kaka titre ya moto amotikali motakala ndenge bakosenga bavideo congolais tokoma motema malamu ce n'est pas bien kosala mabe na baninga mosusu ezali mabe nakende epai nazoba mpo na ndeko na nga kalebi bandeko kaleb asali bino nini na vie congolais alingi soki okabwani na mobali bobunda bobomana bokoma binemi ngai nazoyebisa bino bandeko Caleb na mwasi ne mami bakabwani ça fait sikoyo ba 4 ans 5 ans mais bayokanaka mpo baza na bana na bango misato libanda bano baboti na mariage bana misato e eh, bandeko divorce ebandaka ntango ya, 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 ya koko na biso abraham eh? ya donc koleka kutu abraham lea mosusu divorce ebandaki na, na biso te Tokuta yango bana boni babotama na batata na bamama babali ekufa biso toza bana mariage te toza bana ya bokomi kota papa obi obokomi kota mama mpo na nini bolingi bato bayokana te bandeko ngai nazokamwa likambo oyo mpo ngai moko nazoyebisa ndonga mama miko nazwa bitumba ti lelo naza na babitumba yango mona ngai moko na papa ya bana na ngai tokabwana tosololaka kitoko mais eza na bato mosusu bakomisanga binemi na bango Nayebaka te so bolingaka nini. Ye tozalaki ensemble, okende kotonga tonga. Mwasi wana azalaka fier, mwasi wana azalaka lolendo. Yango okobenga ngai, okende kofunda ngai epai ya papa bana na ngai nazalaka lolendo. Ngai na tobeta njango wapi? Tobetaka bili wapi? To, ngai baninga na ngai nyonso nasakana na bango batikala na Afrique. Ba mosusu baza na ba poto, baza na ba France na ba Londres. Wana bana mama na nga tobenganaka banoko. Sikoyo yo oyebi nga te, okuti nga na kimabange. Bino bokanisaka basi oyo bazalaka simple eh? Biso toza basi ya feti nga mpo ya kokonza ngai fo zala oh nga naka mwana wa bato mosusu ya songisongi na kati ya vie baza bongo balingi so bokabwani na mobali bozala binemi bokondima te na baoyo olia mosusu yo opesaka ya kolia opesaka ya komela bango mosusu babengaka famille ndeko me azosepela te ke yo na ex na yo bosolola pourkui bosolola te Mabala combien oyo toyeba esala pe 20 ans ba divorca mobali pe akenda abala abota mwasi pe akenda abala abota mais lobi lobi bakutani pe bazongani mosusu pe mutu na mutu akei abali na ndenge na ye mais botikali famille po bana baza na kati bato balingi bato basolola te. Bandeko nazoloba boye pamba te mpo na likambo ya ndeko na biso Caleb Tukebana artiste na biso ya théâtre bazomeka Caleb Caleb na vraiment azala Caleb soki oyoki audio mama Migo courage mon frère oza na bandeko moko baza soutenir yo lokola nga mama Migo na soutenaka yo bokobundisa mwana mobali ndenge moko te mwasi moko abimaki kuna lokola sirène kende koporte ye plainte afute 3 milliards nayebi soki 3 millions yango na congo soki azalaki na ndoto fille wana ya théâtre asali théâtre epa na ye ya serpent alukeli ye makambo moto na ye ya théâtre kende koswana na mama top akangisi oyo kuna bafinga ye mabe oyo kuna babanda kofinga mwasi ne mami ye na mami bakabwana 5 ans mami la chasse soki mami la chasse kombo ezalaka soki Karine hein, je pense mais mami la chasse kombo na ye ya théâtre Bandeko bino bokanisi libala oyo ebota bana ekoma ezalaka ennemi ezalaka ennemi te soki yo obomaka libala na ex na yo okomisa ennemi oza zoba ngai naboti na mobali bana ngai nakende kozala ennemi na mobali wana ebona na ngai bopesa bana nde mboka kolia soki divorce na yo ekenda malamu te kolinga mpe divorce baninga ekende lokola ya yo te kalebi na mwasi ne bakabwana boyoka te mwasi aleka aloba te mobali aleka aloba te bino kaka bozwa bato ya televizio bozwa botia songisongi boyoka ata bango mbale bapa baswana te me bakabwana bango ezalaka bongo na kati ya bolingo soki mwasi na mobali bayokani te bakabwanaka yo olingi bazala bambusu lokola basi mosusu oyo olingaka no mobali te movanda no kaka okoya ntaba obie mobali olingaka mwasi yango te ofandi kaka mais non tokomi na 21e siècle moto afi vivre sentiment il faut vivre sentiment na ye mami akabwana na Caleb ata alingi mibali 50 ya bino nini soki alingi mobali ya moto ebongo bino ofanda ngai mama na ngai abotaka na libala bombanda esala nini ngai mama na ngai abota na mobali ya motu esala nini nabimi mpe mwana kitoko mama mpe ya mbanda zinga abokoli nga kitoko mama na ngai akufa ma Yvonne ye nde nabengaki mama mama na ngai nabengaki na nkombo to oyo natie na foto ya facebook ma mama biologique ye abokolanga te mama na ngai abokolanga akufa de mama na ngai nde eza oyo akufa ye aza kaka mama na ngai biologique bandeko mpo na nini boza mitema mabe bo bolingi bato bayokana te ngai nalobaka jamais nakotikala kozala ennemi na ex na nga soki yo na ex no bozalaki binemi etali bino et puis jamais nakozala mobali oyo tokabwanaki na biso tobota tozongela tozongela mpo na nini lokola ngai nayaki femme mariée nayata pete na mosapi mobali na ngai abalanga ex na ngai abalanga na nyonso tokabwani na biso kata yango oyo ndako na ye mpe mwasi aza te ndako na ngai mpe mwasi aza te mobali aza te so nakoloba mwasi aza te na ndenge ke ya kozanga bacopine te nga mpe nakozanga ata bila mosusu naza na copain na nga mais ntango nano nabali te nakoconfirme te ke naza na mobali même pas fiançaille nakoconfirme yango te mpo nazotala nanu mais elingi loba te ke nazongela ex na nga soki naza na besoin kozongela ye tokoki koconsommer encore mariage ntango tokonsome te tokoyibana mpo na nini ngai na mwasi ya ndako nazonga soki mwasi ya likango esalaka te nga soki naza mwasi nga kuna kaka nalinga kozala kaka le prix le premier nalingaka na nga kozala nsima te mabala oyo tozalaka ntango kolinga mibali ya bato ezalaka makambo ya kala bomwana mais lelo ngaki ezala nde ya nini yango nalinga kozala kaka le prix soki mobali oyo ngai nakabwana na nabali te ngai mpe nano nabali te mpo nini tokozongana te tokozongana mpe soki nzambe tolingi so mpe nalingi mpe te nakozongele te mais totikali bondeko jamais mobali akenda koyiba ngai lalaka ngai na kobatama jamais congolais olingi boye te congolais lokola osalaka buzoba olalaka basi no akala olingi bato nyonso bazala bongo nga soki na te mobali akala ex tozongani tolingani torenouveler amour na biso mais soki ezali te okozwa ngai na ndenge ya likangu te jamais obombana te okende kolala ngai na kobatama non soki tozongani okozwa ngai mokili bamonake non chéri na ye azongi ex na ye azongi jamais okozwa ngai okende kolala ngai kwa mwasi ya likangu na matinel non sikoyo bolingi kale bakumisa mama ya bana na ye te aza mama azobokola ye bana mibale te akobokola bana na poto eza pasi surtout bana misato biso moko baboyi yo kozwa boyi na kati ya ndako non aza na fier ye avoyageaka mingi mwasi na ye ex na ye nde atikalaka na bana mami aza na vie na ye en plus na divorce ya mami na kalebi mami abali aboti mwana mosusu na dehors ya divorce donc aza su mwasi ya kaleb te me na kamwa bino bakongoli ekomaka likambo moke na botie kalebi mpo botraumatize kalebi lokola bomoni kalebi na mwasi ne bayokanaka na ex pardon na ex ne bayokanaka bolingi kaka mpo wana bozobundisa mami te bozobundisa nde kalebi me botika mwana mwa mbali ya bato likambo nini jalousie na kaleb asali nini? Oh, mami akosala bozoba kuna boke epa Caleb sikoyo bobandi kokosa mami mutakana ebimi boza mitema mabe soki ye mami yango avivraka na mobali ya motu yo mbanda mami bima moko osala video tomona yo mpo tofinga yo tofinga très bien mpo oza mama mokolo ya zoba soki yo ozali mwasi mami aye kobotolo libala bundisa mobali na yo ya nini yango oyo bana kotia bokofutaka ba journaliste bosaka mitakala lokuta bakopia lokuta lokola mami bozwi film ya porno bozwi mwasi moko bakokana biloko tokokanaka na mokili eh? boyebaka ke tokokanaka eh? ngai eza na bato mingi bayo banaza lokola pongolove tutulaka nakolaka na bachokola na biso ya kitoko wana ezalaka nanu osimbi ata hydroquinone moko na nzoto te bayo balanga na tuna nga so naza mwana pongolove mais na une famille ya pongolove te Bato ba Nzambe asala bato na mokili bakokanaka mibale mibale, misato misato, minei minei. Sikoyo bazwi motu moko boye fille moko boye americaine aza kaka lokola mami oyo ex ya Caleb ya théâtre bazwi bazwi ozomona kaka soki otali video yango ozomona bosenga nga mpe video mpe te nakokabela mpe motu mpe te mpona opesa bato bavideo ya mabe te Marie Laure Mwaka merci na ndenge olobi bokomi ba biteli mabe bino bofandi na bandako na bino bozolala na mibali na bino boza mpe na baproblème na bino so bomoni kaka video bobandi kosenga bandoki mpo ni kokosela moninga makambo ya lokuta ata bayinaka bato yango yango balobaka na mokili eh? il faut kozala mayele vanda na yo yo moko camarade na yo télévision zala na wana bamasa no bazalaka mosika mosika bokutanaka rare bokosa mpe une semaine un mois mpe bosololi te kozala camarade oyo bobengani na ntongo bobengani na moi azalaki wapi ti 17 heures basongi songi ekotaka kaka yango moni ngai nakala bacamarade ya bongo lisusu te mais naza na bapire ngai wana mpenza bamasa nanga tosala bamitie ba 30 ans bamitie ba 20 ans ba 15 ans wana camarade nde yango wana bakamarade oyo toza kokutana na mopepe oyo yo so mona biso na ba age tokomi nango deja tokomi deja bamama eh? tokomi deja mikolo obengani na camarade na ntongo obengani na camarade na butu donc okoki kolekisa butu te so obenga camarade camarade abongo ezalaka mabe te boyeba yango te vanda camarade ayoka mposa na yo yo obenga ye ye mpe ayoki mposa na yo yo mpe bobengani ti camarade akobenganaka chaque jour eloloko wana ngai nasala yango lisusu te Po ozoyeba moto akosala yo mabe te. Yoka nti ba mitakala oyo ezobima wana kaka baninga na bino bazozwa yango te. Ovanda na moninga oyebi toke kosuba azwi kaka asa testaki code na yo abeti azwi ah te. Oyebi ke toya mitema mabe ba congolais. Basali jeu mwasi ya Caleb wana ex na ye bozwi mwasi ya asalaka porno moto baosala porno nzoto eninganaka te bozwi nzoto ya moto mosusu bozwi elongi ya mami. C'est n'importe quoi. Botika mwana batu. Bakamwana papa bana ye bayokanaka. Lelo ba divorce ekoma ya mayele. Divorce ezali su te ya buzoba bokabwani na mobali olingi mobali akoma pauvre. Okabwani na mobali olingi mobali akemba na vie. Makambo ya kala bomona ya famille Kardashian te. Tokabwani na bolingo mais totika ba bien na biso pona bana. Oh, yo soki tata ya bana soki abongi na vie okobonga te. Sikoyo papa bana akoma ennemi na yo sikoyo so abongi na vie na osunga yo na osunga bana bokabwani na bino mpo boyokani na bino te me bokoki kotikala bandeko mpo bana baza na kati eza te kaka bozala binemi soki omoni mobali oyo akangelaka mwasi kanda so bakabwani aza na bolingo na ye mpo moto oyo azalaka so na bolingo ya motu te jamai akokangela motu kanda tokuta na nzela mbote mbote boni boni so bana baza na kati tokobengana mpo na kotuna makambo ya bana mpo ngai nazalaki mwasi ya liboso pourkoi nakokoma mwasi ya likambo Jamais. Mais oza tata na bana, bana famille eza na kati. Il faut kosolola mpo na koyeba vie ya bana, boni bana bakendeki classe eh. Surtout na poto ah bazalaka lengo papa bana aza na droit ya bana, yo mpe mama oza na droit ya bana. Il faut bozala na kosolola. Ba congolais balingi bongo te, balingi soki okabwani na mobali guerre bitumba bokabwana. Bazolakisa bino lokola bateyaka bino bozonga nzoka bazoloba na se motema bokabwana mpenza libela. Bandoki, ba tshior. Bozozwa video ya lokuta bokosela mwana na mami asali bino nini? Yo mbanda mami, yo ozofuta bambongo, ozofuta bambongo mpo na zuwa na yo. E so mobali no alingi yo te alingi mami, yo mpe kitika na yo ti. Il faut kondima appel ya mot défaite ti. Ngai aloba mobali soki olingi kosala kindumba te, soki osali kindumba obaye na yo. Na conseiller na conseiller oyoki te, na komboli na tiki yo. Ayi soki omoni ngai obaye ngai, kende ozwa mwasi mosusu. Yo obundisa mbanda na yo mami te fara fara yo okomi kofutaka nde bato bambongo na bacanada okomi kofutaka bato na bafrance partout bafingaka mwana bato ti bocreye mutakala lokuta mami kotika mobali wana te oyoki oboteli ye deja mwana liboso oboteli su mwana mibale kotika mobali wana te mobali soko ya solo ke eza mpe ya solo mpo nayebaka mpe te likambo yango soki ezalaka ya solo ya solo ya lokuta mpo mami mpe alobaka na ye te mami soki ya solo mobali wana ovivre na ye kotika lisusu te botana mpenza bana ata 5 mpo mwasi wana mobali alakisi eke alingaka ye te yo so mwana mobali okangi ye na mbanda abeta susu yo yo olie kutu yo abanga yo ye abeti yo donc mobali wana alingaka yo te tika no libala yango me mabala yango mpe bokumisaka na poto libala libala omona mpe mosusu babala na bango mpe yo mpe te bamabala mingi ezaka mabala ya mikanda omona mobali azwi kaka yo lia mosusu alinga yo kaka bongo aya na yo atikaka kopesa papa na yo kazaka te telema na bangunda bobwaka kaka bangunda bie mobali adeklare yo kaka naaka na mwasi esili papa na yo ata kazaka te papa na oyeba mpe mobali na ngai epa nzambe ayebi ne libala wana te leta belge ayebi leta français leta allemand ayebi yango mpo bokangisi mokanda me aza ne mobali ya vino te mpo abala oyo tapesa mbongo te mabala mingi eza na bapoto eske bapapa mama bino ata basuper papa bino ata kazaka lokola nga boke ndenge alata kazaka nde ndenge akendaka bo aza fiere epa akenda meme soki ava kufa mpe ava kufa ye moko atikaki libala yango esi ekufaki apesi conseil tous les deux côté c'est tout bokobeta matolo mabala mibali na nga mobali na nga omona mpe mobali yango akota olimbele bovandaka yaka tovanda bovanda na bino kaka bobwaka mokanda kaka toza na nsambe ndeko mobali na mama no atata alatata super te tata no atata veste te bapeselo ata masanga te bobana na bino te obotuna mpe bana na kibula libala oyo epesa esala doti te eza libala ya kindumba donc owuti na mpe congo oye na yo mpe boyebi ke nafandi na mobali na ngai abalanga te me na mokanda toza na libala oza bula ozobota bana masumu de yango omoni mami azobota na mobali wana ata mosusu mwasi na mobali na ye abala ye te eza mabala kaka yaka tofanda bota mwana liboso bota mwana mibale komi mobali nanga mobali no te mami kutu nde mosusu bakobala ye nde akozala kolo mobali bomoni nga mama migo nga soki mobali abala yo te oboti na ye bana 5 ngai nakolinga mobali wana mpo akoki kobala nde ngai nabangaka mwasi oyo mobali apesela ye mbongo ya libala me bino bato bofanda na bino bakindumba kaka libala leta ya papier sia boyebi na poto babalaka combien obala 20 fois libala ya kakonsome eza libala basala dot même pas près dot kokanga lopango eza libala te basi mingi boboti na poto ya mabala ofele ntango mosusu mobali akangaka ya lopango boye abotisi yo bana 5 6 ozobeta petere mobali na nga mobali no wapi papa no ata kazaka aye kaka boye mobali abwaki ngunda lia mosusu bobwaki ngunda bodeklare mpe mobali na nga bofandi mpe marie ya ofele nzambe ayebi libala wana te sikoyo soki mobali ya bongo alingi ngai ayebisi ngai ke mwasi wana nabala na ngai na famille te ngai nabanga kolinga mobali ya bongo te na olinge polia mosusu ngai nde akobala nga tanto ngai nde eza limeko ya chaussure na ye ye babala na bango to ofanda na yo ofele obelaka mobali na nga mobali ya moto eza babali yo na dote leta kutu te mpo mariage ble esalema omona ya na leki bakosi ke bazali marie bapesani mokanda bomona nde bamarocain basalaka te combien de bato basala ba mariage ya noir est ce que mosusu osali mariage ya noir oye nde mobali na yo eza lokola yo oye boye na congo bi oye ofandaka awa bokutani na mobali moko boye oboteli ye kaka bana mpo na papi adeklare ye mpe mobwasi na ngai bovandi mpe leta akangisa nde bino kaka bongo obi bosali na bino bamikanda ya mariage ya lokuta nde eyaka bapapie beye na kinshasa ke boza marie la mosusu mpo mobali abengisa yo obie mpo yo mwasi obengisa mobali me bosala na bino dot te eza libala te eza mariage blanc meme oboti bana bana baza ya mobali me yo oza mwasi ne te libala oyo yaka konsome oyo nzambe apambolaka eza libala oyo papa azwa kazaka alata mama mindele bakenda ofele te bomona te mibali mindele bawumelaka na badivorce te na mabala te bomona mindele te mindele bango bakenda ofele aza culture na bango biso oza babantu biso oza mindele te meme abraham azalaki mundele me tomonaka azwaka ba or apesaka bakende obalela ye mwasi bakebela mwana ne mwasi atindaki eliezer akebalela mwana na ye izaki mwasi boni boye ko bovandi me mabala ofele mabala mingi na poto ya mabala ofele bapesa bakazaka te bapesa basuper te. So mami azwi chance, mobali wana aza na mwasi le mosu, amonaka mwasi wana abotela ye, botela ye, abala na ye te. Alingi afanda nde na ville, un jour abala nde mami, azobotela nde na mami. Etali bami na nini? Nga libala oyo nabangaka na kotia lokolo te. Mobali oyo, mwasi na mobali babala na mariage ya mokanda te, mariage pire prédot na oya lisumu epa Nzambe. Kolinga mobali ya moto te, mais yo ovandi no kaka bula kaka, bakuta yo no ozobota no bana bibotabota, ozwi mpe na commune mpe okei bana aza na marie marie ya mokanda ya mariage blanc. Papa aliaka azaka te, eza mariage blanc te. Epo oloba mobali na nga aza mobali ota mobali ya biso nyonso. Nabangaka mobali ya moto oyo asala basala dot, mais si tu n'es pas fait le dot, tu n'es pas marié. Je n'ai pas peur de prendre un homme qui n'ait pas fait la dot. Ah oui, biso kutu tosala babagage ya kilikili, ya dot, ya nyonso, ya nyonso, ya nyonso. Ke mpe na Kongo babali yo, baye na Poto babali yo, feti soki combien de fois. Mais mibali yango mpe tokabala bango, todivorce na biso, tovandi mpe à l'aise. Kaka mabala mingi bovandi na Poto, babala na bango yo te, papa na bino ata nde kazaka te. Bosala mabala na bino kaka bafete na bino ya folie oyo tokebala kaka, boke kaka na commune, bobali bokomi na bino mindele. Biso babantu tobala na bongo te. Mwasi nyonso toyebiki avanda na mobali apesela ye kazaka te, apesela ye super te, epa baparent bamela masanga te, bazwa mungwa te. Bamisusu bapesaka whisky bien makasu. Kokanga lopangu te, c'est pas pré-dot, dot te. Yeba yango, ozalaka mwasi ya ndumbu, obota na ekobo, obota na ekobo. Yoka nti bosali mariage ya leta nde babala yo, bolakisa biso bafoto. Ale biso bato tosala bamariage, tobimisa bafoto ya mariage na biso, bamariage ya communauté, tobimisa bafoto nde bapesaki babiloko ya libala, bi bavideo ya kala, ntango bapapa bazwaka bakazaka na bamama oyo bana quartier balati uniforme na bafamille. Soki combien bakobimisa yango awa? Bandoki, botika Kalebi na mwasi ni bayokanaka, ex na ye bayokanaka, mwasi aza na mobali na ye. Botika video wana. So bomoni batindeli bino foto o sex tape ya mwana oyo nani ya mami la chasse, bondima te, eza ya lokuta. Botika ye. Bolingi boboma Kale, bakufa bino mo, bokufa. Kale bakufa te, badémon. Mpo lokola asolaka bino ex na ye, boza kaka bongo. Bolingi bato bayokana te, bino bolingi bato bakabwani, babomani. So bato bakabwani, baza na bango na tante ya be, towelaka bomengo, tosomba yaya, toboyi baétranger bazwela biso bomengo. Lokola ngai na ex na ngai tosomba mapango na biso mpo na bana na biso, toboyi tokabwana, baétranger boprofite nango. Toboyi, tokaboyi na bolingo, mais na bomengo na biso eza ya bana. Ndenge mami la chasse baza na mobali na papa bana nde Caleb, mais aza na vie ne, aza na mobali, nazobota nde na mobali mosusu. Ya bino nini? Jalousie congolais, démon, bandoki. Bolingi baninga babonga te, bolingi malamu ya moninga te. Bandeko, nakomi na suka kotika bino, naopesa bino kaka toli. Basi oyo babala bino te, bosenga mibali na bino babala bino mpo bozwa valeur. Soki te, tokobotola bino mibali wana. Bino biso baseli bafemme divorcée, tokobotola bino mibali wana mpona kobanga mwasi oyo basala mariage na mobali oyo babala ye na famille. Soki mama na bino ata mpo mibali babombaka te, mibali aloba: "Omoni, nabala na ngai ye te, toyika ya tofanda na bango te." Boli boyi bobosaka nako ya biso mpe mibali bakenda mpe ti. Soki moto oyo babala ye légalement, na kobanga mpo wana mpe na kobanga Nzambe, na kodétruire libala ya motu te. Mais babala na bango légalement, toza no kaka lokola ndumba, kaka mwana balabala, lokola femme se lokola nga, mpo kaka obali, mpo kaka oboti, et puis bovandi adresse moko, boke kaka na commune, bokosi mundele. Mpo mundele ndenge eza, soki ayebaka, mais asalaka bamariage wana te lokola bamariage oyo ekoma yaka na Congo. Tala mobali moko akebala basi mibale mpo bakontrolaka te. Boni boye ko bosakana na bato boye? Azwi mobali ya moto, mwasi ya nyama azalaka wana. Mami kutu aza na la Caleb, aza nana na bala te ti lelo, mais mami abo kozongela Caleb, ayebi ntina abo kozongela Caleb, apréféré avanda na mobali wana. So mobali wana azotia ye à l'aise comme nga mpe mama migo. Nga ex na ngai na nabali te, multiplier tout le temps, mais je vais pas, mais c'est mon frère. Oh, boni boye koso? Bino bozala bino bachance, mibali babondelaka bino te. Bokabwana mibali, mibali basundola bino, bokabwana mobali, okomi ennemi ya mobali. Ngai get na ennemi na ex na ngai ata moko te, jamais nazalaka ennemi na ex na ngai moko te. Oyebi mokili te, eza pe te kaka ifo olalaka na mibali nyonso ya kala. Non, mais tokokosolola mpo tovandaka déjà, toyebanaka mitaka, toyebana nde tobo tozala binemi ya nini. Yo oza na vie, ngai naza na vie nanga. Bacomplexe. Botika mami avanda, yo mbanda mami, bima na vie ya mami. Soki olingi mobali no te lokola mobali no azobotisa mami bana, yo boya etikela mami libala, bakobala mami na mosusu mpe babala yo te. Mami asambelaka, koma mami akofanda na mobali na yo soki aza marie abala yo. Mami ayebi Nzambe. Soki mobali wana abalaki yo, nandimi te ke mami akotika libala ne ya Caleb mpaka efanda deuxième bureau ya mutu. Jamais. Azo considérer lokola deuxième bureau te. Bino mibale boza ndenge moko, bala mosusu babala bino te. Yango azo considérer yo te. Po soki mobali wana abalaki yo vraiment, apesaki papa na yo na mama no bakazaka banini, nandimi te ke mami la chatte, la chatte ndenge aza wana kondima kolala na mobali ya mwasi oyo basi babaya ye na kasi mobali na bana bana na ngai ye te mami tobota na biso tofanda ngai na kobala nde yo yo mami mpe afandi na ye te Caleb ti lelo nana abali te bami akoki kofanda na ye 5 ans na divorce nazongela Caleb te azobota kutu mwana mibale kala mingi te na mobali lemso ofanda buzoba na bino basi ya poto bitula nzombo babalaka bino te bozofanda ngai ko mpo navanda na mobali mpenza nabotele mwana il faut abala nga so obali nga te na obotele mwana te bino mo boza bitula nzombo bokota mibali na bandako na bino ndeko bando nyonso baze mingulungulu yo sikoyo mobali akotonda deja yo moya bala oyo eza tokomi bazwa azwi mobali nanga mobali no nzambe ayebi libala wana yo so mwana osali 10 na mobali babala yo te me mwasi bazwi un mois babali ye yo nde kolo oyo un mois nde kolo mobali boyeba yango te mabala na biso mikanda ya poto ezalaka nango libala te mibala eyaka mibala ya dote bapapa na afriki balie mbongo mpe bapara na poto so baza balie mbongo banka na ngai na totika kaka totika nakosala audio mosusu nsima natiki bino bisu cus mpo nakabola mpe bami na ngai ya messenger.